bonjour bandeko na nga jespere ke boza malamu sika nyonso bozali entouka biso la race noir e e boyoki ngai sango oyo polygame oyo ya sénegal oyo tokanisaki mwana mayele oyo oyo aza na basanté médiocre lokola banelotike oyo boyoki onction ye nango nyangalakata wana nakokoma président nakobanda kolinga kotia pression ke bourkina faso e rejoindre lisusu ecoas bandeko na nga oyo eza kindoki ta moi makasi peti wana tokanisaki ke basenegale bavote um president keyepa kolanda lokola ba revolutionnaire tozoluka la libération de l afrique to peti wana motuti a nelotikwana senegale wana aza nzoto mikio ndira za kobela nzadi wana ata bolesi ye

Eh, mosala nde kopesaka barapport epa baanglais bafrançais na baamericain kofundaka baprésidet moso africain nde azali kolobelela ko petit frere na ye na domaine ki songi, songi, ya kisongisongi ya kotrair eh, le hef dtatafricain eza mpasi si mpe eza mawaelearta hmm. oioya ba électiodoracy a ariabeidé ma présidetna ghana ye so, e, pa yakiki bokonzi susprtexe ya badémorac na bavote na bino yalokuta oyoti petiopasénégal egenr de conneri lokola pe tilombo na bino bokanisaki na osote tilombo lelo okut na bino tilombo pa fandiwanaxya bi bademokratie boyoki e mikoló kutu bakómi kolobela bato tokozongana nsima te copdeekozongisa biso nsima tolingi te dumporqi depuis and kongo eavancaki e? nalobi eh? bozwi e indpendace na 1960 toyokani botala bo eta bozalaka nango na eta boza lelo 64 a après soki bosali bila boavanse na eloko nini

si bangwona batelemi na sa nzete po nou preche il volait faire le coup détat azongisa biso nsima nou nalon pas accepté e bababla démocratie ménacé ambon ma ntango christian malanga voulait faire le coup détat à joseph cabila udps oyo kaka bato oy baliaka bambwa oyo batelemaka na sanzete le manger de chien oyo bato o baliaka cibelebele oyo ilzeta pour iapplaudi kand ilheur soutenat kand ilafait les éloges émotionnel na liwa ya le tratre national yango balobaka soko ozolia na satane baliaka nae na fourchette ya molai erreur frère na biso christian malanga asalaki cetait de faire confiance na soi disant bafrère na ye ya udps na bafrère na ye ya baluba baluba sitout bayo baliaka mbwa baza lokola batuti au aais e faire confianc olanda botangela ngaiérid nini na hste ya zar bapesa confiance kawana, tou, na molbaekele pourle pays ma mboka wana soki lelo eza na etat eza nayango banani bainstigateur ya koteka mboka wana epa baocidentau na barwndai pa ebalbadan kiya trai lomumba mpo bakende koboma ye nana asinyaki arrestatio na ye tu sais tisakediwa molumbe de qelibut ndena alobi periode nini ya histire na biso moluba aete honête ke bosala e confiance kioabore tètè bi avec le belge ebabceapuimoluba basalaki e confianc errer rère nabisoisti malanga aaai cteye yeah, azalaki yeah, yeah, na bolingo ya zaïr tolandi azalaki na mentalité ya zaïr azotala unité nationale azotala udps bandeko na ye safquil a mal jugé bafrère na ye udps précisement eza parti politique ya batraitre de la nation ya toute personne qui combat contre les intérêts de la nation quand on est nemi a letat zaïroa on se retrouve na udps commeaun homme qi veut devenir stupide dans sa tête il devient démocrat oyo nabengaka drt tolanda voilà donc ezalaka ndenge wana soki oza onction ko trair la nation tu deviens udps toyokani kuna eza parti politique ya batraitre lokola pe baza ba d leur nature osi baza banani ba iq ekota faute nocun homme quisereve ila intelligent epe akenda ko rejoindre udps etouse même baoy basimba badoktorat en économi bakoma lokola lemopepakaina baseretrouve donc baserabesa entré d aclame pour bipoleire moko bo atanga kutu ten ancien voyou en an belgiue cono aza kokumisa ye po botala ndengeudps esalaka bato udpso io ny o iemer ep ademeraka kozala na udps daleur kuna kutu eh, soki ozo remue kaka ata ator ya udps okomona so kabamayele bandi kodimine yo eh, pokibuzoboo na bango eza lokola ema ebendaka oo ifo kotikala mosika na udps so lingi obatela mwa ndambu ya e itlce oza na ngo moi mm. armi bampoka oyo oh, mobutu akendaki kozwa ce arcqisere amaiese wa molumba wieasaai cie tolandi e mobutu and il serait sa main avecia bato normal mobutu azwitusekede abandi kotia ministre abandi kopesa baposte azosere loboko mpoka ekangi mobutu tolandi e e qand le leader aobtenu le tishowtou les, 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 les malchance eyekoserepentir sur la nation ilecommencement de hut de mobuto ezalaki tango asere loboko na, na originaire ya mpoka tolandi mpoke ekekoserepentir sur la nation zairoise toyokani mm, libabe e na biso euta na 2me rue limete tolandi bomoni adress wana tokanelaka yango mokolo tokorestare le zaïr buldin wana soki etelemi kaka loba toza bazairis na bazairoise te ya certain adress il faut kodémolir yango adres na eza na mpoka aucu bo pe duadres lt e un peuple qui ont violé leur mama publiement ece cest un peuple béni bobosani makambo baluba basalaka kankabileté président a kuna na ndemba kuna na kananga tout lemonde avu sur les réseaux sociaux te comase baluba lon force un filse viole la femme de son père etceque peuple amodele oyo peuple modi baza na milimu ya ruben bozoe baruben a mwana oyo ya jacob akende kotambola na bakonkba papa na ye cest toujours les fil tratre qui obtiene lonction daler connaîtr les femmes de leur papa o lsttroj commeabsalam das la bible milimo ya absalam na ruben eza milimu ya baloba tolanda bango wana ti so boke kuna na isalel ya lokuta bazo no recontre tribu ya lba bango baoabazokoatribuango na bino bobengaka ruben bandekoti bana oyo baza badescendat ya mwana oyo akendaki komata na mbetu ya papa na ye bana ya mpoka liboka ya baibawiste eh? baza na iba biloqueure koko na bango ba akendaka kotambola na mwasi ya papa na ye yango bomoni idéologie tolandi mei nalobi to matanana tokita on insulte o lhome noir ayeba kotraiter sa seur te wana mpe ezalaka bon, ko na yango vrei toboyi te bon omoins lhome noir azwa concsien kozwa baminduki akende kopanza crea na seur ne ndenge mindele

Salé moutala wana mundele. Mundele a beaucoup la kabanane. Poile avec sa banane, secret spirituel n'engin bao kondtion ko la race noire. L'homme noir ya abandonné kabanane. ye. comme sabana banane a pe ba ne pas respecté l'homme noir n'a inaka déjà l'homme noir. Bon mon idéologie, jango, bien. En tout cas, félicitations quand même à l'homme noir. Oui, oui, azo s'aime futur haine.

de trs tr oui, oui. e bo dikter wiwi tango tokrestare zair tokende o okolektione bana tooo bakongole babotabota bayebaka te wana tokoforme bango mpo bango bakozala des trs trs bo presidt zair tala bino bana oyo boyebi batata na bino bomoni nde bobebiseli biso mboka ntango boyebi batataleboke ko rejoindre udps kuna eza parti politique ya bagarçon oy bapretendaka kolinga leur papa mpo lobi bakende kotambola na baconcubuni na bango bomoni idéologi abaluba ka lokola ancentre na bango ruben mm. ruben mwana mabe ruben fils ya papa ake koconaitre concubune ya papa na ye ah, ah. ekomiara bénédiction e ayepepréseyepe alingi bapesipebnédictio mwana ya mpoka mwana ya cibau tala absalam ka lokola bato oyo batelemaka na s nzete na aci papa na ye apesi ye nyonso ndenge mobutu apesaa balbaié bapesi mobutu meri bapesana mbw ake o banapapa a mwana chibau lokola bato ana batelemaka na sa nzete ee bino bomoni bakongo ba tobasala makambo oyo baluba basala baluba balinga olobelela ngo te e bato baela bisomadictio na mboka eza baluba oyo bazala bamalédictio na bango bino bomoni bangala ai e oe pare balobako basia bangala bandumba bangala basauvage ma nalobi eh? na nom mongala oyo alobaka ne vérité vérité na mwasi ya mongala soki aluki mobali aki azwi na ye vérité vérité na yo motu oke koconaître la femme de tom père na bino village mobimba botelemi entré dencourager la viole dune femme par le fils de son mari entre vous na mongala nani motu aza motu malamule oixesinaaaz tolanda to baoyo batelɛmaki baviole mama wana publiemet tolandi to ye eh? epui bazaku ancourager cette violela ses espèces des etresl tomonaka apartir na quele tribut bomonaka mongala bomonaka otetela bomonaka mokongo bomonaka moyombe bomonaka moshi bomonaka Bo ka Bo ka Bo ka katange bomonaki banani bato oy baliaka mbwa epui batoy batelemaka na sanze te bato ya cibau tolandi epuis eh? e rmi bango les insgateur ya ri wana horble ki a pris lieu devant les yeu de dieu dvant les yeu des ancetre boyebi ke baindividu wana misusu bangona ba na kati ya guvernema na bino wi oui, oui. ongo ea oca gouvernement libabe gouvernement cibau ba violaire de leur mamans sont l'entré de travailler avec bipolaire na biso cilombo écolo e ya soni basala soni mondiale Boyaka va traduire, justice pour un crime horrible, salama. Oh, laisse-moi souligner, by the way, ça c'est le même tribu qui nous ont prêché pendant 36 ans État des droits. Oui, oui, je me pose la question. À cette maman là qu'on avait violée publiquement par les baluba, État des droits ne s'applique pas, à elle, hein? Uh -uh. parce qe chez eux la femme est une chose toyokani tat de droit e spplie pas u eme loba elt de no ya kombe de pediatre luba si sandependeke de mwi bikolo misusu eza bikolo yakosala bango formule génocidaire mei nayebi kata ndele atandele que réglait comme compte n'est qu'au oui oui nous avons des comptes à régler avec l'homme louba ouana ouana touroba mingite mais nous avons des comptes à régler attendez les nous allons les régler mm. bah doivent payer le péché de leur papa oui oui ils vont payer le péché de leur père ouana et zalaka ouana et zalaka n'ango, baie bien go petit baie bien baie bien modèle tocosala bango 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 du marathon mm. Mm. et puis nousalon utiliser seulement leur sang bandeko na nga boyebi le plus mauvais ennemi que tu peu avoir dans la vie c'est ton propre sang toyokani parce que assio est un sentiment très profond tolandi eza lokola un amour très profond sico bosali égalité nango na côté pe ya i toyokani donc une puissance carrement kidétruit ki tolandi eh? baluba ooya bango dossier kosilaka nde ndenge wana wiwi iwi bango mei tozongela nana makambo to anda aloba nalobi boye eh? mm. bato oyo bayembela bato état de droit je mepose la estio aalaparama babomaka mpe mama yango paraprès famine basala mpe kaa pertre lisolo ekenda bongo ntango pondu ya limbondo na bango akomi présidant boyoki baluki barepare loko wana basalaki mais ls on posé act abominable devant les yeux de tout l monde estce pas ue le pardo devrait aussi être un pardon public non quand vous avez l'onction de violer la femme de votre père avec la pouille des hommes de votre tribu n'est-ce pas que quelqu'un responsable nattribuanaba violeur de leur maman devrait aussi s'élever reconnaître cett acte abominable et demander le pardon tozo landa bacocolobela ngo té parce que baza sou envoûtement spirituel a tibau na tibindi baza sou malédiction quand tu montes sur le lit de ton père Tu ne peux pas être béni. C'est vrai, Ruben n'était pas physiquement mort. Mais il y a une bénédiction, Babungana qui adresse. Absalom n'est pas mort le jour qu'il a pris les concubines de son père. Mais il y a une bénédiction, Babungana qui adresse. C'est vrai que les hommes loupent à physique qui ont encouragé cette viol là publique. baza wana baza koremue kongo baza koremue na kati ya gvment ya kongo wana mai dieu et un dieu juste ata ndele vule baluba bokofutaka toyokani boza tribut modi boza peuple moko ya motema ya mabe boyebie naza moluba nakosamaka ntango nazalaka mwana mokie croyake tozalaka peuple moko spécial no we warrent tango nakoli bandeko na nga jai compris moluba aza na mutema ya mabe bomoni mutema ya mabe na moluba eza identique donc eza biologique bomoni kanoacuson le tuti bomoni le ceur de tuti motuti kutu atielaka kaka motu caro bosilani moluba alingaka komona yo kutu obrie te oleka ye te moluba alingi komona mwana moninga yokana mpe te na misu ya bato moluba alingaka komona kaka ye moluba motema na ye ya mabe ebandaka nanu avec son propre sang motuti kutu azoboma yo ko ngolo ozata makila na ye te onpeu comprendre mais le premier nemi ya moluba oyo moluba ayinaka nano ezalaka makilane moko siko peple ya motindo oyo bokamata bopesa bango gérance ya mboka soki bango na bango kutu ba, baza biologiqemet bato ya ine divizio balinganaka te ilravalle cnt lu lautrebalubas wii baza ba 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 gra... ba na biloko wana mingi antre bango bomoni ndenge bakongo bazalaka na mwa complicité moko boye baluba baza bongo te baluba bakomona okebi te kutu mwan bana ya grand frere na bana ya petit frere competition bandi wana tolanda bana ya bacousin bana ya bacousine nyapa damour baluba soki bazosolola na motu kinepas moluba lprtende oh, mashapa momeno ashaa mporteqoi soki baluba bazalaka ya solo na bolingo wana ya mashapa momeno ndenge bapretendaka ka. bomoni kasai na bango wana nde tonga makala bandande batonga vae na bango etcepas ce mobutu mutu akendaka kotongela bango yango lersid de oa On construit Goma. Est-ce que m'boutu muta ke kotonga Goma? Ha! Esa kaka ba om d'affaires ya baswahili tamba za sala ba, ba, ba faire na bango. Nde babandi ba goudron na ba balabala na bango. Batongi ba hôtel. Ils sont basant à sens communauté, n'est-ce pas? Travailler ensemble. Sikobota la bambongo boni ba luba Kel bob opportunité nini mobutu apesaka moluba te kotanga apesaka bango chance batanga affaire apesaka bango chance basala ba affaire moluba akontaka mbongo si bango moko balobaka kelewewa son les ancien diamantifere nestce pas siko tango bazalaka na bambongo na bango wana soki bazalaka na unité qe nous retrouvons na bandeko na biso ya bakongo na bandande dkasai wana elingaka ezala un une régio exemplaire imagine moto ya mbongo epuis bato batanga voussavez ceqelpuaare vec le deu aal mei basali eloko te parceque soki molubaki ko obtenir dotra na ye eza mpona honneur na ye moko toyokani napesa binodefi nalobango m ie botala dans votre espece de parlement wana majorité ya baéconomiste oyo baza kuna le docer androit majorité sonde baluba toyokani topesa bango devoir à domisile toyebisa bango boye bosangana tos les économiste io l na parlement bopesa biso idée ndenge nii tokotombola économi ya mboka franc congolais topesi bino ata d mois boyela bisooe bandeko ba na nga i boyebi pouroi oyo aza na dokora akolinga bayebake ye aza naexpiece lindeye nde ayebi auti kotanga na luvnium soki mpe na harvad kelepart tolanti eh? <laughs> e ebongo siko oyo aza kaka na maîtrise ye kutu nda kozala vwa bakolinga kutu koyokata te mme si ade ilaunbon idé moto a bon doktora ayana tanko prete oreil na moto asimbi maitrise na ékonomi te tolanda epi parmi bango ba badocter ya badroat attitude ya memoir memaeamema me bomoniset orgeil na arrogance wana ekosalaka ke d mois wana bopesaki bango ekozala eye ekoka bakoyela bino aucun proe concret toyokani po boyokani ekozala te ekozalan ekozala bazosemesurane kie à laauteur ontre lautre toyokani dabord po babimisa kutu dirigeant oyo akodiriger projet wanaasere tout un problème po mutu na mutu akolinga yenda dirige projet wana toyolanda e même si iluss ya kobimisa un aer yaproetana motu na mutu akopréfere atravalyer na kwin na ye ye nde alakisaka aza ine ye nde ayebi cesa lebaluba tolandi voussavez saeéenc itnampo nanatio nora aucuaport oyo bakopesa biso elefran congolais restera kaka ndenge ezali économi akozala mpe kaka ndenge ezali wana mpo na nini groupe ya bato wana ntango basanganaki baza na boyokani te baza na humilité te tozolanda sesa lebaluba tokende na bino mosika te soki koza na ekolo oyo ebeneficiaki po elanki koyokakivictimization ya baluba te blshit tolanda mme le belgi bup privg lebaluba he toyokani le balouba avaient obtenu le faveur ya babelge to landi e y a eu beaucoup des opportunités que les belge ont accordé au peuple louba que ça soi na cananga to englobé ca bango nyonselebaluba toyokani soarmaaht to laandi e mobout aussi à son tour il a travail avai combé de baluba le balba ont combé dopportunités de gérer leur diamant de gérer leur art mitema na bango wana ya mabe les individualistes ilson mitema na bango ya mabe babotama na yango uta na bafami na bango etranslate dans leur petit 4artier ya bana bakasai ti ezwa ko afecte mboka mobimba moluba aza motu akopesa pouvoir te

lobake motu akananga aza tr très reconnu moluba akotraur omena ndenge mosusu na ndenge ya kindoki a fond de tonceur alingi komona yo bruller te toyokani so avec se lèvres e eh, mwana etu mashapamomeno wakw etu tolandi e mofond de loui alingi komona o brille te

nde mamluba azolobake na defois bena luluwa eza mpe kaka retrouve mpe na bao akasai wana yambujema ya baluba eza ndenge na bango lotre aza renome oyo mosusu asalaka nde hypokrisie me bazaka ndenge moko oyo mosusu azosekisa yo yakatoli a fufu mwana etu me na kati na azosepela na yo te toolanda jeprefère kutu oyo nayebi ke atokati telefone boye a tokabwani ake koteka nga omoins namiyebeli ndenge nakokobatama na nga ye nayebi ndenge na kozalaka na ye mayele nayebike a andja affaire avec mi na luluwa nabatela maloba na nga a nayebi ke tosola boye awa na kati na nga po tteel mle plus dangereux cet celui quiprétend eh mwana etu eh wakw etu eh mashafa mumeno eh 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 to eh? ma tolandi maza kende okosalelo makambo ya mabeku tokebi te osali kebata olali mpe na seko wiwi oui, oui. moluba mutu alalisaka moluba ya mbujimai na nse ezala kobe moluba toyokani lao moena luloua va te vendre chez le belge moluba nde aza celui qui, te, qui poignarde son frère dans le dos so un mboujimayen ne meurt pas d'une arme étrangère a uh -uh. un mboujimayen meurt d'une arme mboujimayenne toyokani sico bato alolenge oyo o baza naexpert obomana ntre bango ya kosenéantire ntre bango epois nordy gane leur moutema wana mabe ma qecequiso gane ala fin balobaba bandoki te nalobi boye tango bazalaki eea ala longe uecequiso gane regarde ceqdueur kasa région ya soni tolandi ke40 a ass a de kasai tala lelo nzala famine bomoni hopitale na bango ya miba basi babotaka na baetoko bomoni banat eetokoo le lenat wiwi eh? oui, oui. matela ya pambo ya malonge eza te ebongo ozwa libabe obela okende na hopitale wana osambwe po kuna kutunano eh? kobanda na eio tina docter baraport na yo to bakomaka ngo nanu na mabɔko na bakaye <laughs> donc caye wana soki emeki kozwa moto to ebungi oyo oh, salrerozalaka diabetique yapa decordozalaka iabiq si bakosal ndenge basalaki madilbo <laughs> sok ozalaka o blus bazokende so kobeto makila o négative okati moto record eza na ngo te don na rien kimontre ke yo voila ozalaka b ozalaka soki pe bmoin mm -mm. bakomaango na loboko da caye donc soki kaka caye wana ebunga osabwe

don yo ntango ozokende komona doter kuna oza en réalité n elima nya aucune histware de toi avant kaye ebunga talá bango na 2024 siko bambongo nyonso oy bango bazalaka nango basonjaká ata kosomba baordinater oyo te ta? tozolanda ta talá bato ya modele wana sel moluba kutu aza ata na motema malamu ezaka dikembe motombo

mobutu afreinaye ete baza mitema ya mabe bomoni atadikembe motombola soka alobaki adependre na baluba ndatonga ata polyklinike te mpo baya mitema mabe yanki ave compris akolaborena kutunaba mindele moluba yo mutu te soki dikem balobaki bakwlai tusangana tu, voici njini menji ya kwasa hopitale bwanu bwanu bwani bwani soki mpe bwani bwani vousavez kua ide wana balingaki bayoki a basilisi balingaki bana bajeue na bango bazalaka nango po baluba balukaka nanu ba, ba, come di de discussio mpo enfait mpona ko deséquilibrer bino bakoya ntina babiloko po peso kanda kaji wawana babandi kosalasala ndenge wana mpo na bakɔtisa confusio aleti yo kolemba na yo otiki dossier meina totalata spirituellement ki es le matre de la confusio le satan toyokani acest sa le peuple kiprétende oyo baza ya nzambe mai baza baase ii oui, oui. depuis nabandi kolobao karacteristique pourqi lebalu banarrive jamai air uelque chose ensemble hein? po bazali bametre ya confusion okomona kaka babandi ka badiscussio ii moko na bango kaka de enioeli wawanakababandi kaka, eh, kaka nbancomprensi oo eza na motuna makolo te kaka ti oyo oh, pe tangoaogance pe ekozalatucher te okoti mpe na je wanazoeza lokola mwkindoki mo moko elabore bazosabatataka jo maanisi te oma ba ba ngwa ba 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 bo baluka kaka rn epi baaccomplir eloko te baja na bango yangwana baza bapoliticien en confusion bango na satan bato amême stratgie bomonisi wna det peetinni asalape nao mobutu dictatre eh, mobutu boye ajwe joue na esprit ya bapeuple ti akotisi confusio mobutu nde moyibi mobutu nde boye ti àtel pointuepeupleacomence croie ce mensonge là tolanda mtre de la confusio ce le sata caracteristique wana eza retrouve na, na baluba soki moluba atangi mingi ake koyekola nde art ya tolanda mpo na komanipuler les esprits faibles a toujours été leur styl de faire les ose mme dans leur famille okokutaka to badiscussion moko eza na motuna makolo te kaka mpo na kosafaiblir ces comea kils on soki bamoni kaka ata moko aza na étoile aza na batou tout dnkoup babandi kokotele kaka ba incompréhensio kaka comeo baye nayo otiki bango mitema na bango ekiti ndeoyba tango bamonaki mobutu mwana mongala oyo nzunzu eleki alire Alir zair ezokende na ngo biso baluba bakoreconaitre biso te babandi molobuuobuubuubua ah. ctcoma ti balembisa ye nzoto mitema na bango ekiti missio accompli siko tala bango na kasai kasi te nde natuni botala bota ya ville ya matadi botala na este kuna bandeko na biso malgre baguerre me botala kasai e paaporeaio moo yakitoko batonga tozolanda baza kaka bato moko ka moluba ata azwidra kibusenzi eza kaka na kati ya nature na ye mpo na nini parceqe motema ya mabe eleki bandeko na nga boyebi mtema ya mabe soki eleki mutu akomaka kosedtruire lime bdeonbiso balubbazalibaza lokolanyama oyoiobomo ndengeio na e akandcelaio sl i a ei los tlu nd eoi plusis a kandlencesemrde lmêe tolanda slaiml na zodia oyo limême il init par se détruire mibom ezalakapiotondi la force la détermination azalaka na ngo quand il est coincé lie aussi na ye moko motake ose faire coince il n'a plus de choix na kanda wana abandi komis swi et il se détruit c'est comme çalebalubason tolandi en mm. il créent des circomstances làu leur dos ekozala contre le mur et quand leur dos est contre le mur babandi kopointaner misapi il commenceé nde bomoni ekolo ya soni basali soni baluba soki bazalaka na motema ya malamu cet vrei e ezali ekolo moko ekokaki kosala fierte ya zair bakokaka kotombola zair wana mobimba soki baluba bazalaki na bezoin kotombola zair ilore fe depuis meme epoka mobutu parseke bazalaki na baopportunité nyonso tolandi hein? me bazaa na mitema ya mabe malhereusement pour nous ezali akozi ekolo wana ke toute la nation ousi en boite toyokani bato mabe bomoni ata tango mondeli ataliatalibi kopesa molubapouvoir te eza te mpo moluba aza s nono non, akomprenaki peba oyo milimu ya sorpio me motu oyo bandeko na nga vu save e... koza na loo mo ezanga na mitu ya baluba boyebi kand dieu te donne une forte personnalité na force moo makasi tu pe utilizer force wana mpo na koédifier toutcomme tu pe tout détruire tookani baluba siko bapona koutilizer leur kualité la nzambe apesa bango ya détermination ki tetue pour se détruire e ils aeclereste de la nation na motema na bango wana yamabe yango bomoni se encore mieux de donner l'opportunité na motoy aza naturellement hmble kise travail avec les autres ke, te, ke de donner l'opportunité à un arrogan rempli de mauvais ceur bokokendaka nullpart bomoni etienne et na esprit a bien eloko nini ezalaki koesaebandaki koalifierye mpona amener lut aluka bouleverse le gouvernement à zaïr wana atalaka les conséquence te tolanda sesa motema ya mabe tolandi e moto azaonc ko akomi kose mordre abosani kaza zairwa bana nayebakoheritiaka mabele wana lobi ye azalaki ashcie un sel homme mobutu kaka akwea sesa la puissance de la aine tolandi e ecammena mobutu e le mprle zaïr bashute lelo toza wapi lelo toza wapi désordre même tomonaki na kasai wana esalami pandan renyanani ya josef kabila kand mobutu ete pouvoir makambo oyo tomoni esalami na kasai esalamaka eta oyo kasai eza nango lelo na époc zaïr ezalaka na cesale conséquence ya motema ya mabe tolanda ke il na pas réfléchi qe ntango nazo affaiblir mon frère ici je suis en train deaffaiblir le gouvernement de mon pays mboka oyo ekokoma vulnérable na bainvasion ekozongelaka ngai mpe na makolo oyo baloba libulu yo oza kotimola na mboka keba kaka bana na yo nde bakoka kokwea na libulu wana tolandi yo otimboli otimoli otimoli mpo na mutema na o ya mabe olobeli bana ya bavoisi teke bokeba placi na libulu eza mulai otiki suwe na yo bana ya baninga baya kokwea wana ozwi pau oki obombi mpo bamona teke yo ndo otimbolaki libulu wana atueeleawat mwana anoka alobi akozala azobeta ndembo makambo mango ekendaka kakoyayo mwana aobeta ndemboe eh, chubu ye mwana mwana adindi akei nane motu atimolaka libulu oyo kaka tata ya mwana wana ces a le conséquence ya motema ya mabe etienne atimolaka libulu contre mobutu contre lebangala etienne azwi pau na ye aki abombi yango na limete na, li na sa a mbeto amibimisi lokola papa moko innocet azobungela kongo les années plus tard na région na ye na kananga esika siège ya edps ebandaki udvanto tout le monde avu voici makambo kion pris lieu na kananga esika ge a udps ezalaki droit delhomme yango wana mbuji mai na ye famie tina mai akomela mpasi peuple lb reduit àdevenir le wewa c'et ça ozwi pau naoza kotimola na motema ya mabe aaa tbasm i ete au cur détienne na bato oyo bazalaki kolanda idéologie na ye mais je suis sure certaine hein, ke na équater kuna bakontinuaka kolia bafufu na bango na bambisi na bango amai calme bakati mpongi ata 5 minut te bato ya nzala eza bawewa oyo toyokani eh, sesa motema ya mabe

Uh, ya becup de anglais toko kotala po to comprendre le pourkui mais je le vois comme le tuti comme les blanc koza na bato mosusu ka yeah, uh, kaka bazali donc you ya kozala know? kana mtema mabe kaka kaka ndenge mondela ataolie na ye ndenge nini liso ekenge kaka netcepas kaka ndenge motuti ata asekisi yo ekengeaa Molubapezaka ndengoana. Balia kana molubana fusheta mulaï tolanda parce que ezaka Je pense que ezaka biologique kaka. Je ne pense, pense pas que il y a des choses au Congo-Lobaye qui a bangué changé non. C'est la nature. Même dans leur famille. Oh madame Naloboy, vous allez retrouver ça dans leur famille. Alors maintenant quand il s'agit de leur communauté, quartier, euh, région Tzolanda. echristian malanga ntango ateleme contre joseph kabila lokola joseph kabila nétait pas moluba wii bendeko nanga moluba soko mona aza kritique motu kozalaka na deux choses na motu wana swit moluba aza complexe devant motu wana alingia afragilize motu wana ilsesent menacé par la personne ou bien sa dscussioneainfluencé parn tles dux toyokani e moluba na jamais critiqué qelqu'un avec logique kaka yeke motu wana asali mabe moluba like moluba aaprochaka toujours makambo na angle ya in la in est toujours au fond de son cœur toyokani bozala séduit na bamaloba te ya esukali na matoi a fond de lui lagenda e toujours eteke ye ndeae ene suis pas en train de défendre joseph kabila mais je suis aussi en train de vous dire que joseph kabila azala rwandé azala catangéo ev l néta pas de mbuse ma bomoni bat oyo batelemi na sanzeté c'était d'abord ça leur argument contre lui bomoni kaka 1n eh, o bazalaki na ngo avec mobutu parce quil était équatorien sase seulemen transféré oui, oui. tango christian malanga alobi fo sala kabila coup détat udps basoutenir ye yeah. parce qu'ils avaint un ennemi en commun tolandi en là il non pas regarder makambo ya état de droit là il non pas jugé commen coup détat kozongisa mboka nsima là il non pas jugé commence apouver encore destabiliser le pays là il nonpas regardé commeça essentiel, Katangawana Alongwane Sikawana. To lundi, les baloubas ont marché avec tous Congolais confondus. Yachichi, et Rwanda, qui n'ont pas soutenu les Baluba. To lundi, hein? Même nos frères de l'Équateur, et tous, tout le monde, Yachichi, Yachichi. Mais les Baluba n'étaient pas en train de lutter avec le reste des Congolais. Les baloubas, bazalaki nde na sisteme ya to ékarte notre ennemi mpo biso nde to rene bazalaki na intere ya baéquaoie asleur re te bazalaki na intere ya bakongo dasler are tew no. saapel ok toza na bino enemi yaom tokei abila ndoi abila ndoki e, chkdi tozolanda setea mais pourkua kasi bayaki na même énerg wana te batenir ayl tribalisme tookai etcee sele motkipuvit koambakongwana apart joseph abila aa tisekedi tribalise e malhereuseme balerese pa bandeko na ngai ya bazaira pe bakweisami ba ba lisusu basali bango lisusu formule bamanipule bango lisusu bake basutenir tisekedi l bazalai ba tolnbalb balobaki teo bmantango t arh yachhyachchi l baluba balobaki teko lebubainaka biso ltlmd tezarwa tozalute contre joseph kabila létranger boye te ntango eh? joseph kabila bon atikeli bango azwi mwana na bango atie na esika wanap bata a bandondu balingaka biso te ba équatorien balingaka biso te ebangala -ba -ba balingaka biso te bakongo balingaka biso te biso baluba bukalengbibwetu oh, bukalengabibweno ambo er yeah. mokongo akati pongine na 5he du matin équatorien akumbi na se baiver ayembi ya chichi zongisa ye na rwandalelo ah. moluba azwipouvor moluba baluki alobi bukalenga boye to eza pouvoir na biso donc marshe ya mokongo na mongalaa ezalki nango nde pene perdu tolandi ce a lepeupleue nous avons enface toyokani yango bomoni mamo moluba asololaka contre bango malheureusement boyebi nzambe aza na ndenge baame na biso eutauta na basource euta moam n dusurc de la lumière

bakape bampoli moko naturel mibali na bango eh. wana ba baosenge eloko na politese te aylobaki dictature ezanga tina nga pena temperemet nanga esimba te wana mpenza nannnaza bajen rabas agabado futa bantaba tous les jours ponangenaado bola yuma wana banzete ba, banzungu afufu na mutu wana tina nge naredresseye mm -hmm. yango alinge mpeka simba pekaa te nayabiape baana ga pe balingape bango ea te mponazamponaposaknde utabantaba etana naaa mama obebetolataya ima hmm. belelo bomoni attitude na bango ntango bazwi pouvoir babandaki koluka si bomoni bango tribalisme tou leur attitude lattitude ya ces e contre le peuple zairoa tolanda regardele dan tou ce de fer bomoinnambujma na bango wana komeka kotangela bango kombo ya politicien mosusu te c'e comeaintolérat tolanda okobima donc ndoki même surtout le petit peuplelbk mpo na bango eza kaka tisekedi tookaniya epuis baza na attitude wana base sur kenaaza moluba tekedi aza moluba bazotala intére ya zar te tisekedi azala incompéte tsekedi acometre bagafe etali bango te mêmekasa na bango w cee lega poue depiprésidet abandone bangoti bazaona baselamantaka aa teedi ah, umoutema mabe mais ils n'ont pas le courage de lui rénoncer publiquement parce qu'ils ont été programmés que soqui bo renoncer vous êtes madit il faut caka bo soutenir yematitude aeotawpin'est-ce pas ue c'est a leême gnr d renseignemet qu'un blanc racisteaprs -e pas qe cest le même genre d'enseignement qu'un parent touti apprend son enfant alors pourquoi le balou bacondamne le touti pourqi il condamne le blanc raciste parce quee i ont la même attitude mentalité a mentalité apris à l'heue debasâge amoaka vidéo mooue mnamoo amluba a d0 ans azos'identifie que aza moluba aza congolaise te bandeko nanga unenfant de ia apris ça ses parents mwana nde wana soki akoli pensez vous que ata koti na politic azo traver mpo na intéret ya zaïr no pour ele bokonzi eza nanou ya bango baluba c'est ça le problème que nous avons tolanda si nous aimons notre beau pays le zaïr naloba na bino je le repète bakosa bino te ko p kozongisa bisona sima opat laui mais na ka ya zaï coup tat ezali écessae nya ouku politicie kongole ndenge bozomona oyo ke lelo ata bapesi epouvoir akosilisaer wana ya est parceke bango nyonso wana baza bacoompu toyokani baza na bacarièreeière na bango kuna oda vous voyez même les têtes ya ba généraux wana eza ba générau nométolandi le généraux politicien enfait guere wana este est une guerre ya baintérêt ekotani nalitic na kati cest lespoir ezali kodéraciner le ssèmetoyokani iludrait u iie u sodat abimisa moto coup deta kaka ibrahim taore azanika na rang ya capitaine so yo soda oyo olingi mboka ni ozosepela te na makambo ezosalama oza na bezoin kaa kozala génerale te toyokani kaka na titre no wana un home ete un ome tolandi fai ceqe tue affaire lessentiel tolibere mboka nalobi na bino bandeko na nga bolanda te ko christien malanga asali nono yer l eteeur allier ntango koko na bango etiana akufaka christien malanga akuta aleli alobi bafrancai soki mpe baanglais milai na bafrancais eloge akoko na ye tisekedi lelo mwana tisekedi abeti ye masasi na mokongo lelo baluba oyo batelemaka na saya nzete balobi christian malanga motu mabe batraite bembe ne lokola ebemba soso balingi kutukaoka matanga te mai ier mwana oyo atelemi na drapea a congo azolobelela sur votre tata oneretetolanti er n iup tatdsaplaubamonakancnaceteo etn parti politiue prêt àarifier la sécurité nationale mpona baintérêt na bangoils ont mis en danger notre svereineté naépoc motu pour leur intérêtekabilaau pouoirus éta prêt ya ko risuersécuiténationale pour leur profitet 'iupoubkkohr ya coup détat oyo ekozongisa biso nsima je pense que tosi tokita si ba nya plus le bas ou alle toza su na shui take koluka to remonte udps nouson accompagné vers le plus bas oyo tokokaki co rich tolandi e nini udps elakisi biso te ba nini tomoni te avec udps banyonso oy tokwa koimagine tomona onanavue uta 1997 na bango udps ekomaki na voix kikuluna tomoni yango kriminalité wi oui. kipediatrie wi oui. kiansense wi oui. kimoyibi wi oui. gerre na guerre wi oui. mertre wi oui. poiso wi oui. koza na ba mosusu oyo e biso lifo tomona nanu tomoni te badmenrat oyo dirige par udps botangela ngai ba mosusu nine o yonano to, to vivre té to vivre le bas o to coco vivre L ridicule nous avons été ridiculisé à tant qu'une nation à tant qu'un peuple donc to sonia, to soni tosi tooca sony le bas tosi to reach le plus bas peuple nous n'avons plus rien à perdre tolandi e eh? ac est le plus bas oyo tokoki ko riach toyokani toza na shoix teke kotelema to rachete mboka na biso ce pas par les électio tokokangolaka jamais zaïr wana bango nyonso bomoni bafandi wana sesacteur politiqe wana e de compu motu ata moko aza na bolingo a zair na motema na ye aza te bayeli baposhe na bango bazali babusinessman tolandi e donc ngai na bino efototelema peple mboka eza mboka na bino toyokani moluba aza na monopoli ya zaire te mosala basi basaleli biso merci ekoki tolandi e bateka mboka ti erci basi bateki bisoti eloko nini lisusu tozokangama na bango baloba asala biso nini batya biso minyororo na bakingo acune mpo tondimaki baluba bateki biso basi bateka biso mwana na bango asalobelaka biso kenya plus eloko akoyiba oyo eza te mboka yngo esi ekufa na yngo lnousa di la vérité koboma basi baboma koteka asi atekaka biso na baacor tolanda bandeko na ngai biso moko nde lifototelema travers un coup d'état leçon moral on verra ça après mais d'abord to dismantl le système tolandi e on doit anéantir udps complètement si nous espérons qu'il y ae la paix na kati à zaïr si nous espérons d'avoir un pays ndengé mo butu àticaca yango danéantir udps 17 parti politique tokoki kotika efonctionne te tomoni biso nyonso mosala kitoko udps esaleli biso tolandi alors toza susu na 40 ans, 50 ans a 50 as ya kotikela bango te oh basi basala ekoki tolandi lelo congolas aza sujet amokeri lelo mama congolaise na plus de respect grâce ya lute na effort ya udps qui qu d'autre tolingi susu na batooyo wat else humiliation nini udps epesi biso te tozolandela bango nini to landa bandeko na nga il est temps to luka to reconstruire notre nation nous ne pouvons pas reconstruire un nouveau zaïr et avancer avec parti politique wana it's got to go tolanda to voila ok bandeko nanga mpo na tongo ya lelo nasukisi wana ezalaki ngama moluba i love you all mbabay